mama Nicole Yefa moi mpe sanza emission kitoko tokende wapi Charles Okoto Dieudonné Imambe Alino Kongo nayela kotie Mikolo mpe ba provision ba feti mosusu esili eh. Natuna nani mikolo place ba feti eza. Ah oui, jolie misimbi, mama mapasa motema prince na Lausanne. Ye ayebisa ye nga mpe kala mingi te ba baptême ya mwana ezoya ya bana mapasa, mais natuni nanu. Allo? Ah, sera moto, jolie misimbi, motema prince. Obi ke na bengi yo yaya. Bana ba oui toi bien. Na bino pe hein. Na bengi yo yebisa nga nanu. Na Lausanne kuna ba fete eza te. Eh! Bongo yo kasi vie ya poto aka na ndako ofanda mwa ba craquage ba fete esalaka mwa bien yango nazoluka mwa ba fete ya ndenge ba muye muyele mayo ndenge bana oyo babinaka binaka. Bo eza de mariage na anniversaire hein yo oke te te bon pierre invitation no nga mona oke répondre kitoko kutu nani copine na nga mo mama nani eh, goti mbala na copine na ye mami la grande bango mpe bainvite nga kuna na mboka na bango kuna fete ezali ya wana kuta mosika nde naobongama yango nabengi yo kaka nano oyebisa nga nao ya pembeni awa nabima mwa kala eh, kitoko naobengo heure moko kipe no bamapasa merci donc je ayebisi nga feti moko eza na Lausanne mariage faut namema sachet ya monene epermettre biso vraiment biloko wana bien koede biso epuis lisusu abenga nano nani lisusu te nake nano oyo jolie alobi apres sikoyo na kotala nano quantité ya biloko wana kozwa soki ya mosusu koyede biso une semaine apres na oyeba esu feti mosusu apres mpo nde eza boye na deja esu na oyo bamama goti mbala bayebisi nga eza mwa mosika vi kaka yango oyo vi yango oyo kaka nyonso eza kaka balambi ata kutu nayebi bango te l'essentiel balambi toa na poto mbongo mpasi kobimisa ekonomi mpe esalaka mpe mwa bien eh, eh, asala tuna bongama nanu Ah, patience. Naoke feti moko na rappeler yo. Pierre Mubali mbote ko et patron papa Alphonse Masakuba. Na rappeler yo. Eh. Ciao. Et feti oyo. Sachet on a préparé te. Ah. Bango mpe baya omona. Faut na kata oyo nazongisa. Kosala ba course na biloko ya poto ya africain eza pasi. Oyo esi balambi nango feti kuna eza zwa ndenge oyebeli. Eh, atiki oyo yanga mobali na ndako awa biloko yango nde yango nde tokobikela nango nakozala nanga kaka na linete na ngai na misu likambo na motu te eh. mama mapasi ayebisaki ngai deja feti yango mpe saki yo mpe naomona neti moke nameka naoa monene oa monene eza quand même ça va mpo bato baoyeba te ke oyo esi evimba yango eza bien ah. oyo eza mwa moke eh, baya omona Sachet deja azongisa oyo kolamba ya mpasi ya biloko ya poto ya maison africaine ya cher bafeti oyo edaka biso makasi une semaine mobimba mpe boye mwa économie économie mpe na ndako saki oyo sava esunga vraimen makasi vraimen ekosunga nde mpe na london kuna epa papa riki soki abengisi nga na papa bafeti ya kuna ya london kuna ekosambwa nde kosambwa ekomona nde likambo Ah, nakana na ngai mama Christine, Maëlys na Ah, eza lita non eza belinda te allo ma copine motema papa alain nadine malila Bana London, London, boni. Bien mwa mokie, boni yo yaya. Sango, oza problème, oza problème. Eh. Ngai nini? Take away. Ozalaki na fete ya oyo ya samedi tema, bato bazalaki ebele kutu. Namoni ye kaka Nadine, Nadia oyo amontre, eh. Nini, eh. Oh, ma copine Nadi Malila, natiaki kaka makayabu na poulet kaka na sachet oyo kaka ndako, mpo namoni na bafeti appétit vraiment, appétit vraiment kolia na feti ezalaka mwa nakokaka te. Appétit eyaka na ndako. Yango natiaki kaka mpo namemelaki mpe papa mpo ye ayaki te. Mama bapesaki invitation ya deux personnes, mobali na ngai atikaki na ndako. Yango nabi biloko na ye mpe namema yango, mpo ntango bapesaki invitation, seke ye mpe akolia. Eh. Wana babetoli mama e, il faut eza bakokomisa yango epa grand frère na nga oyo azala na Milouse kuna, Gile Verbelog, parce que namonaki mpe epa bandeki koloba babiloko moko abongo na internet. Nzambe o, eh. Eh. Ekomi epa mama mini overdose. Nakufi yaya. Na matanga basalaka makayabu na Thomson. Ngai nzala mpe na matanga. Amoni matanga eza place ya mawa kolia. Ngai nakokaka nanga kolia na bafeti te na matanga. Yango le reste ya ngai namemaka na ngai na ndako. E biso mpe banoir bokomelanga moto ko bongo. Charisme ezalaka na biloko kolia, biloko kolia basalelaka yango charisme te. Ya ngai esili eloko wana na raisonna yango. Omoni ezobikisa ngai mo basemaine na ndako. Eza kaka namona yango lisumu kobwaka biloko, bato bazokufa nzala. Yango moni namemaka yango, mpo moni na miso ya bato appétit ezalaka te. E na sambo ekoma copine, loba nano. Ma copine, bafacture elekaki na ndako ebele yaya. Omoni Yesu e, yango nazala mona groupe moko bafandaki wana na obenga na obelinda lita soki aye na obenga na olita. Yango namona groupe moko bafandaki wana po lita moto ezosanga mani kote osola après, eh. Eh. Ah, tikoloba boye ekoma copine, ekoma mpe epa Mire Bonard te kuna na Houston, kuna te pa Mirela te na kosambwa lisusu. Tika na koloba boye. Ah. Ah. Mamire mpe logique. Mbote mingi balandi émission baoyo bomesani na série Double Face. Merci d'abord. Après tournage oyo, nalingaki nabakisa mwa moke maloba, parce que eza na bato mosusu lelo baignorance mosusu ezokodétruire bapersonnalité na bango sans le savoir, parce que tournage oyo ezolakisa biso comportement vis-à-vis ya bato oyo bakendaka bafeti, bazwaka bainvitation. Tozomona bato na bato lelo biso na kati ya communauté na biso africaine, baoyo baza awa na Poto. Ntango tolobaka intégration, eza kaka na langue te, eza même na environnement place ofandi, eza même na niveau ya bafeti, faut kozala intégré. Alors eza na bato mosusu lelo omona feti ya moto esili te, bainvite aye na feti, ndenge role ya mama Nicole osali, azokoka kolia te. Soki okolia te, elingi oloba te ke non, okumba biloko nyonso tu mpona 5 personnes, 10 personnes, okende yango na ndako na yo mpona kosala provision, eza malamu te. Alors eza na bato mingi lelo bazokose comporter bongo, bazoloba bien, bazosexprime bien, alati bien, mais azokozala dénigré na babiloko ya boye. Eza bien te. Bato basalaka feti badépense. Baza pe na besoin msu bino ba invite tango ozoya na feti quand meme il faut komema quelque chose. Ba misusu omona msu malgre azozwa biloko wana meme enveloppe ya pamba azwi apesi te. Ngai nalingaka toujours bato bazalaka na ba bonne manière. Namonaka meme mon vieux Alain Gianni de Martini awa na Switzerland ye azalaka msusu ah Nicole zwa mwa enveloppe oyo namonaka heure moko pe papa na biso Peggy mokonzi ya tarmac na Kinshasa kuna moi quand même moi ba, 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 ba bonne manière wana talaka ndeko aza na Afrique mais aza toujours na ba bonne manière wana donc eh, boza baza ebele omona ye mosusu FMI mama Henriette Motema papa Clément Mavinga bakolo résidence libanga ya talo omona kokende pe boye moi enveloppe moi eloko talaka bango pe bazo préparer et grand événement na bango na kati ya Switzerland awa bientôt na ba août. Donc bandeko oyo pe bakoya boya toujours na ndenge ya integration ndeko omemi enveloppe na yo olie opense pe pona bato misusu vraiment ba biloko oyo ya komema ba biloko surtout so mokolo feti azwi courage ya kopesa yo te il faut ko se respecter. Alors merci mingi na mama na biso Nadine Malila motema ya papa na biso Alain na Convacriba mbote na bino, merci na participation na yo mama, Nzambe apambola yo. Ezalaki bongo mama Nicole Moisanza, tokutani prochainement na ba inspiration misusu. Merci mama Nicole azalaki derrière caméra, motema mama Moisanza, Nzambe apambola yo na temps oyo ozwaki ya kosala tournage oyo. Merci beaucoup, à la prochaine. Moi Sanza, émission kitoko. Tozokende wapi? Charles Okoto, Dieudonné Imambe. Alino Bongo, Naila Potier. Claudine Kinwa. Bongo Bongo, Naila Potier. Maurice la Congolaise. Nalala Vima, Nalota Potier. Floride Pointario. Mungana mwangi na mona mascotte. Oyaka komona ye. Papi Mouba.